Voilà, merci. Mbote, mbote, bonjour, bonsoir, ça dépend heure boza kotala biso, Bogard de la presse congolaise sur cette chaîne na bino, Congo Suisse Télévision. Merci encore une fois de plus na ma caméra. Dieu merci. C'est-à-dire que Nzambe toi sakidi là. Merci encore une fois de plus na patron na biso oyo ya makasi, Nzambe abakisela yo John Sima motema, mama Michel, Micheline. Merci encore une fois de plus. Tozo kolala te. Congo Suisse Télévision eza na pona kotalisa bino bandakisa République démocratique du Congo, puisque trop c'est trop. Où allons-nous? Où allons-nous? Moi makasi politique mpe na RDC, mama na molunge. Où allons-nous? Toza na parti cher ya mwana mboka Vital Kamerhe mpona kobeta masolo kaka par rapport toyambi mpe mwana mboka mpo tobeta na ye bamasolo oyo etali Moïse Katumbi. Alobaki akoya le 20 mai, bien sûr aye. Tomonaki kote mpe moko boye, tomoni mpe noko moko boye mpe par rapport bamemi ye mbala moko ondire neti ndakala. Tokobeta yango masolo na mwana mboka. Bonjour, papa nanga. Bonjour, monsieur le journaliste, papa na ngai. Kombo nani, papa? Kombo na ngai papa Willy Maindombe, cadre ya UNC. Papa Willy Maindombe, oza cadre ya UNC. Papa Willy Maindombe, tomonaki bato ebele baza koloba na Kinshasa ke no mwana mai Kabila azodirige mboka oyo, moto botie batie étiquette. Donc mpo na yo, na ndenge tomonaki basalaki Lambert Mende oyo azalaki ex ministre ya média, ndenge bamemi ye ndenge neti ndakala, makambo wana oyo ozwango na ndeni? Bon, nangi naloba boye mpo na korectifier bato bayebi makambo mpenza malamu te ya politiki. Celui qui dirige le pays, c'est qui? Et celui qui ne dirige pas le pays, c'est qui? D'abord, un, constitution na biso elobi boye: moto akodirige pays wana prêter serment. Ndeko président de la République Antoine Tshilombo Félix apretaki déjà serment. Mais bato alamuka bazondima ye te, bato alamuka ti sikoyo bazokondima ye te. A prêté serment devant tout le monde sur la constitution. Akomi président de la République, remise de République esalami, esili, akomi chef de l'État. Mais Lamuka, pendant que aza chef de l'État, Lamuka ti sikoyo bazokoloba ke rien. Lamuka aza déjà kolala, alalaka kaka. Et puis déjà nde na prêté serment, akomi chef de l'État, akomi kosala. Alobaki réconciliation nationale, mot d'ordre na ye réconciliation nationale. Alobaki état de droit il faut ezala. Oui, soki oza na problème na Kabila, mema ye na justice. Soki oza problème na Mende, mema ye na justice, ndenge omonaki Mende bamemi ye na justice. Soki oza na problème na mututu na Kengo, mema ye na justice. Soki oza na problème mpe na ngai, mema ngai na justice. C'est ça l'état de droit par rapport oyo nayebisi yo wana. Donc l'état de droit eza déjà en marche. Chef de l'État aza chef de l'État, aza au-dessus de la mêlée. Eza na bainstitution, président de la République, eza na institution parlement, eza na institution cour constitutionnelle, cour de cassation. C'est ça l'état de droit. Mais mwana mboka, eza état de droit, tomoni gouverneur ya sika oyo batieli biso par rapport ya Kine, mais tozo komona bamama bakoma oleka susu na télévision kaka biso bazo kolelela biso, bazo kobuka bango babiloko na bango na nzela, babiloko moko ndenge wana. Makambo nini ozwa na ndenge? Puisque mokonzi ya sika, makambo mpe ya sika, mais même makambo oyo comme se ezo kocontinue, puisque makambo yango tomonaka yango na série ya Kimbuta, bato bazo kobebisa bato biloko na wenze, babiloko moko ya ndenge wana, comme si eza la continuité. Problème eza boye: volonté du gouverneur par bopeto na exécution par les exécutants ko bapolicier, nde problème ekose pose wana. Bato oyo bakoexécute vision ya gouverneur, il faut bayeba gouverneur alingi nini. Et puis bato mpe bakoexécute vision ya gouverneur, il faut bayeba citoyen aza nani, eloko nini balingi te par rapport à ya programme ya propreté wana, Bokini propre. Bokini propre, bamama bakoteka na nzela, il faut koexpliquer bango nini, bazala obi bazala te, il faut kotia bango wapi. Eza nde problème entre l'exécution ya vision. Gouverneur alobi boexécute eloko moko mpona Kini propre, mais bato nde bakoexécute, peut-être bakoexécute mabe. Mais bato wana te, puisque na kati oyo moke te, mwana mboka, mpo makambo ya mboka efo tolobela yango. Bato wana baza na nzela wana, bango bafutaka mpe bataxe, puisque soki okei okomona pena 200 francs o topesa yango epa bourgmestre, apesi biso totiaka awa, mais le même bourgmestre wana akoya lisusu abuka, comme si aza conscient te. Makambo yango toza komona yango neti eza bulu yeke kaka, toza kocomprendre te. Bon, problème eza boye: est-ce que il est autorisé bato batekaka bamarché informel? Est-ce eza autorisé? Même si bafutaka bataxe wana, bataxe wana ekende na bapoche ya nani? Alors gouverneur mpe asika ye na vision, c'est-à-dire problème ke bakobuka te oyo taxe mpenza ekotaka na l'État. Mpo na ngai, étant intellectuel, étant politologue, étant analyste sociopolitique, bakobuka oyo la force laisse à la loi. La loi, l'État doit s'imposer, parce que quelque part, hein, nous-mêmes les Kinois, les Congolais, nous voulons une chose et son contraire. Tolingi Kini ezala propre, en même temps biso mo toza bato ya saleté. Okomprendre yango? Donc tolingi Kini ezala propre, biso mo bato ya saleté. Bo tolingi sikoyo nino juste? Vous comprenez? Tolingi batekaka liso na balabala te, camion ekoye ekotutana, moto akufi. Bon, tolingi yango te, biso mo tokoteka liso na nzela. Sikoyo lere mokonzi abi tolongwa, ekomi contradiction. C'est ça le problème, vouloir. Donc la loi doit s'imposer. Bamarché oyo eza informel, parce que opose nga quelque chose, deux choses à la fois. Makambo ya réconciliation nationale des chefs de l'État, alobaki yango. Tomoni baMoïse Katumbi bakozonga, bato tu bakozonga mpo tozala na exil zéro. Vous comprenez eloko? Est-ce que mwana mboka, tobeta nanu mwa sete moke, puisque tomonaki Moïse Katumbi aza moko ya ba, aza coordonnateur ya Lamuka, il faut le dire, mpona 3 mois. Mais lelo oyo, na ba à propos na ye apesaki ma makambo na ye apesaki na RFI, alobaki ke no, aza wana mpona kosala opposition na Félix Tshisekedi. Est ce que na opposition bango bazo kokendele, yo omoni yango nanu ndenge nini? Puisque tomoni neti ke akomi déjà trop Tshisekedi, et puis bato ya Lamuka balingi sikoyo babendana. Te, akomi trop Tshisekedi te. Il y a un contraste na Lamuka. Acomprendre que Tshisekedi, c'est le chef de l'État. Omoi bato nde balobaka, la majorité ya bato mpe baza quelque part, nafingi te, baza baabruti. Abruti eza manque de connaissance de la chose publique. Nafingi te, mais eza manque de connaissance de la chose publique. Yango moni barumeur, bato bao na politique ndenge na bango baconcevoir, c'est-à-dire interprétation particulière du fonctionnement de la politique. Moto na moto akokumbela kibudikibudi politique na ndenge na ye. Moïse Katumbi a compris que Tshisekedi, c'est le chef de l'État. Il est consacré par la Constitution. Les institutions l'ont reconnu. La France vient de le reconnaître. Eyebaki daya makambo wana esili da chef de l'État. Soki oboyi ye, osala mokili na yo wana réellement, parce que la loi va s'imposer sur toi. Oui, eza ndenge nanga fanatique, non, parce que la loi, c'est le chef de l'État. Sikoyo soki yo boyi ye, mais okozwa bamerde ya la loi. Vous comprenez? Moïse Katumbi a comprendre yango. Ebenga sikoyo bato bakoyeba te. Moi étant analyste sociopolitique, il y a maintenant un contraste entre bato moko boye na kati ya Lamuka na ye. Ye a reconnaître l'autorité ya chef de l'État, a reconnaître qu'il faut sala babenga yango opposition républicaine. Opposition républicaine eza ya kibudi kibudi te, eza opposition oyo ekolanda baloi. Loi elobi boye, elobi boye. Loi elobi so naza opposant, na kotambola na marché central ti na kosoka na point boye, osali opposition na olandi yango. Mais oyo ya kibudi kibudi, ya kiyanke, neti système ke omoni bato baya oyo bakobinabina. Neti banani? Babinaka non, bango wana bakomi na contraste na Moïse Katumbi. BaMartin Fayulu? Ekozala bango. Vous comprenez? Ozala te, ozala clair na bato bakotala biso. Parce bango bakoboya o vérité oyo eloko mosusu, mais ye déjà si a reconnaître. Bon, le déjà ye a reconnaître, siko babanda osangana ndeni. Donc d'ici là, ça dit quoi? Eza na bato mosusu na kati ya Lamuka wana baprofite. Il n'avait pas ce poids politique, baprofite na eloko wana. Bana mai mosusu, comme bazalaki écarté, bazwi bape, balobi bobi ozala délégué. Sikoyo délégué abandi koinstalle parti na ye, okomprendre yango, arécupéré makambo. Donc il faut kaka babebana, mpo mutu na mutu aza na poids politique na ye. Ndeko Moïse Katumbi aza na poids politique reconnu. Mutu na mutu aza na poids politique neti bango kuna. Bandeko na nga mibale oyo ya Bandundu, okomprendre yango. Nga na kosenga na bango ezala dio wana te, mpo dio wana eza tribaliste, eza poids politique ya mwana mai moko boye akosunga na mwana moko. Non, il fallait ezala neti badio wana bakabwana, bazala boye, mutu na moto na poids politique na ye. Na kati ya Lamuka wana, ndeko sénateur Bemba, ex sénateur, aza mpe na poids politique na ye. Basangisaki bapoids politique na bango, bakabeli mwana mai oyo aza mpe na poids politique te. C'est la réalité. Asali yango mpe succès ya ndenge wana kaka. Mais il faut comprendre ke bamasana bacomprendre ke yaya oyo so tomemi ye kaka boye, akodame biso na l'avenir na 2023. Merci beaucoup, mwana mboka. Akodame biso, mais mwana mboka, c'est quoi au juste? Parce que tomoni partir au Vatican, l'arrivée de Moïse Katumbi et l'arrestation de mwana mboka Lambert Mende. J'espère que ocomprendre, bana bato baza kotala biso na télévision bacomprendre. Moto akei na Vatican, c'est Martin Fayulu. Côté oyo, l'arrivée de Moïse Katumbi. Côté mpe bakangi Lambert Mende, il a été interpellé, mais bakangi ye te. Sikoyo makambo wana ozango ndeni? Puisque bana kini ti lelo bazokomituna question babi: avant de commencer de arrêter d'abord Lambert Mende, il faut commencer par Kimbuta, par Kabila, puisque bango nde baza baauteur ya makambo. Mais bino bokei nano na bamarché moko ya faible mpo na kokanga nani bato baza faible. Et pourtant soki otali bato baza na bampifo, bozokoka kosimba bango te. En tout cas, mwana mboka journaliste, nalingi nazongela lisusu président Antoine Félix Tshilombo. Aza ayebi, alobi état de droit. État de droit elingi olasa nini? Bakangaka kibudi kibudi te, o bakanga bo, bakanga bo te. Leta ekosala mosala ntango leta eza na besoin ya kointerpeller mutu, interpeller ye. Soki okanga, ekangi ye. Makambo te ke choix ezala o biso il faut tokanga boye te. Kaka leta ndenge kosala, soki emoni ke ebengi monsieur Guy Matondo, ministre ya finance, soki ebengi ya DGRK, emoni ke no, ekokóma na mutu boye, ebendi ye, okanga ye. Bon, ntango mpe emoni ke urgence moko ezali, ke likambo natangi na journal, nayebi mpenza na bien te, namoni diamant, affaire de diamant, il a été appréhendé, interpellé. Bon, il y a une différence entre arrestation na interpellation na détention provisoire ou bien na détention à vie. Vous comprenez? Mpo na bandeko Mende. Nayebi te il s'agit de quoi réellement. Justement, nayebi ke azalaki Parle de diamant, babilo moko ndenge wana. Biloko ya ndenge wana, mais eza bien parce que mutu neti ye kala alinga aza interpellé te. Sikoyo déjà omoni ke eza bien ke aza interpellé po aza, en attendant, aza sénateur ou bien aza député national, mais bainterpellé ye, vous comprenez? Candidat gouverneur. Voilà, omoni bainterpellé, babangi ye te, mais kala ezalaki te. Mais façon wana, est ce que otali image wana? Image wana namoni yango mpenza te. Ngai nako aider yo totala elongo na batéléspectateur. Naza nango na téléphone puisque TV eza radio te. Nako aider yo omitalela image yango ndenge bahumilie ye. J'espère bana poto botenir nga rigueur te. TV eza radio te, TV eza TV, TV c'est l'image. Awa tozolobela image, donc ndenge bahumilie wana yango te. Même Jésus façon wana te, mais banoko baza kocontinue koloba kaka ke non, c'est Kabila qui dirige. J'espère ozo kotala, j'espère ozomona Lambert me na chemise blanche. J'espère ozomona ndenge bakamati ye, bakumbi ye mpena bondie neti saki, batie na mutuka. Ozomona, j'espère Lambert Mende aza na chemise blanche, ye wana bakaboyi kokota na mutuka, mais akoboya par rapport à quoi? Po TV eza radio, j'espère que otali image. Bon, en fait, réellement namoni yango, mais namoni ye kaka nazwi ye de vue derrière. Donc oza sûr te ke Na face mpenza namoni mpenza ye te réellement, mais wana nakoloba yango parce que naza cadre, naza satisfait. Namoni mokongo, namoni mpe na Mais ntango omoni mokongo ya nani? Namoni mokongo kaka. Mais ya nani, tant que moto bozalaka na ye na politique? Bon, ekoki kozala mokongo wana eza mokongo ebele, ndeko, nakosi te. Mais ntango motu no ozalaka ne na makambo ya politique? Sikoyo il fallait namona mpe na face mpenza, namona yango bien bien. Bon, tolakisa, tobandela. Namoni ndenge bakozwa te, po tokosola émission ezala bien. Voilà, je vous dis la vérité, so namoni na face bo, oui, na identifié, namoni bapolicier ya RDC, namoni mpe FARDC, béret rouge, namoni mpe tout ça. Bon, en fait namoni neti ye. Bon, ndenge naza, nayebi te soki eza réellement ye, au nom de Dieu me voit, mais namoni kaka na mokongo, tout ça, moto akosala résistance, tout ça. Bon, mpo na ngai Mais soki eza ye? Soki eza ye, Gloire à Dieu. Eza état de droit, pas gloire à Dieu. Mais kasi mboka biso toza na posa état de droit, eza gloire à Dieu puisque eza bangolu. Te, ndeko, so tobi gloire à Dieu, eza neti tokosala chasse à l'homme wana, bakocritiquer biso. Ngai naza na parti ya Vital Kamerhe, comprendre, nakosoutenir Félix, tosala propagande mpo na Félix, okomprendre yango. Soki balobi, soki nabi ke gloire à Dieu, eza neti keno ye nde bandaki koluka, ekomi chasse à l'homme. Moi, je suis grand homme politique, yo mpe ba jeunesse, oza journaliste, il faut mpe nakotaka babiloko na biso mpenza ya bien. Ezalaka bongo. Nakozwa sentiment te neti mwana nzela na homme politique, vous comprenez? Eza gloire à Dieu parce que eza que état de, voilà, l'état de droit. Nous allons, il faut changer les mots. Voilà, l'état de droit commence, vous comprenez? Eza gloire à Dieu te parce que eza kaka Mende ye moko te, eza na bato bakosala bainfraction, baza ebele. Fo babanda kokangakanga. Bango. Kimbuta baza wana. Suba yango wana, Kimbuta mpe, mpo bazwa ye, il faut bapreuve ezala. Yango wana président alobaki état de droit. Kanyama baza wana. Po ezala bachasse à l'homme te, il faut état de droit, c'est-à-dire quoi? Il faut qu'il y ait des accusations fondées et puis des preuves matérielles. Mais ya Martin Fayulu, bobangaki yango. Ya Martin Fayulu oyo azalaki mpona incitation à la haine, tomonaki déjà par rapport badose. Ai, Willy Maindombe, na ngai nasala note explicative na informer na bakonzi na biso ya parti comme contribution intellectuelle politique na nga. Martin, motu neti Martin Fayulu, Faye bakanga ye, so bakangaki ye, balinga bapesa succès, balinga bapesa succès, akomi ye po akomi lisusu neti Tshisekedi le père. Balinga basala ye, asala babiloko nde na binaka, bakangaka ye te, bazwa ye kaka neti aza fou. Batiki asala biloko, bakangi, so bakangi ye. Nga na cadre ya UNC, banda omoni triangle babengaka, tokolongwa Mwene Ditu, ndako balongolaka président Mwene Ditu, GB pa président na bureau na biso ya Barumbu, okoma Croix Rouge. Donc biso to baancien ya UNC oyo tobanda okende makolo Mwene Ditu, tolandi président na Mwene Ditu, toke na GB, tolongwe, tokomikanda, toke kuna na nini, na nini, toyebi comment ça marche. Donc na état de droit oyo ko mutu neti ndeko na biso Fayulu, bakanga ye te. Batika ye. Ko botambusa yango, batiki asala babiloko na ye. Nayebisa yo mpo nalobi yango sikoyo na média. Moi, je me disais na baanalyse na nga, un jour babiloko babilobela kosala wana, peuple akobundana, akufi ya kokende se pays. Ok, c'est Baba, piège te. Mwana mboka, tokomi juste à la fin. Liloba no ya suka par rapport ya ndenge bakangi Lambert Mende Omalanga et puis na arrivée ya Moïse Katumbi, et puis mpe ti lelo gouvernement ezokobima te, toyebi te, vice ministre azokobima te, toyebi te. Mwana mboka, nakotikela mwa micro otalisa bana mboka. Bon, okosimba micro po micro. Bon. Tolobi bo mpona gouvernement déjà, Tshibala, ex premier ministre, a démissionné déjà. D'ici là tokozwa premier ministre mosusu. Et puis mpona par rapport ya retard wana esalama déjà banda kala, même l'heure Kabila azwaka pouvoir na 2006, il y a eu un temps après mpe ba 3 mois, ba 4 mois pas gouvernement esalama. C'est à dire quoi? Le président a eu aussi le temps de vérifier certaines choses. Wabimisa gouvernement, c'est ce qui est très important. Il a eu le temps pour vérifier certaines choses. Eza mpe bien po ayebaki elobi ekofonctionne ndenge nini. Donc eza mpo na biso. Namoni ke bato bazalaki pressé, bakopresse président. Ezaka mpona bambongo ebanda, badépenses ebanda kosalama. Il y a deux genres de gens bato bando pressé président Félix. Eza bafournisseur ya gouvernement, bakoluka bafuta bango baniongo, bambongo ya minene ebima, na bachômeur oyo toza na parti, tokoluka tozala na baplace wana. Donc tokopresse président azala abimisa gouvernement. Donc wana eza bien te, eza faux. Gouvernement ekobima na ndenge ya bien. Et puis de deux, Moïse Katumbi elakisi président a appliqué barecommandation ya Saint Sylvestre. Or na ntango ya kala, leur ancien président Kabila abengaka réconciliation moko boye, barecommandation yango esalamaka te. Mais barecommandation esalami, bato bino baprison bolobaka o Kabila, o Félix aza na nsima Kabila. Non, bato wana balingana kobenga yango baignorant politique, okomprendre yango. Bon, lelo oyo Mandelo Malanga bazwi ye. Soki réellement bazwi ye, mpo namoni ye, soki réellement bazwi ye, oui, coup de chapeau, c'est à dire que état de droit en marche, vous comprenez? Et les autres viendront leur tour, mais à condition, comme chef de l'État dit état de droit, à condition que bainfraction wana ezala déjà fondée, vous comprenez? Omoni basalaki ndeko na so nde mwana semi te, bazongisi ye na cachot, na prison. Eza état de droit. Après babimisi ye par des procédures légales. Ekoya bakokangama ebele, à condition ke bazala bato bapreuve d'infraction ezali. Donc en bref, Félix aza bebe ya motu te, a président kinois, a mwana Mwamba, nga mpe mwana Mwamba. Akosala mosala, eza lisusu bakuyakuya te. Tokolakisa bango, mais tokosala yango avec stratégie. Merci beaucoup, mwana mboka. Merci beaucoup. Merci. Bandeko babolingo, batula mpaka bamona mpeleve kini eza bana kini kumbela masolo batala yo di botika bilobaloba ke non, ndenge eza boye, Kabila moto azodirige. Non, pour quand on parle de Kabila, on voit directement Lambert Mende. Donc ndenge bakangi Lambert Mende, c'est-à-dire que de muntu aza susu na masolo te. Bana poto bakosaka kosaka bino te. Boyaka déjà ba Moïse Katumbi, je suis informé, je pèse mes mots, aza déjà na Katanga, bakangi ye. Boke tozonga mboka ya kobeta misiki ti. Merci bana poto tu baza kobundela mboka, surtout bakombata. Boyaka yaka yaka déjà esalaka mwa genre. Ce n'est pas Kabila qui dirige, c'est Félix Tshisekedi Tshilombo. Mpo lelo bakangi Lambert Mende, bahumilie ye. Tala façon TV eza radio te, tokotiela bino image, bokotala bino moko, botala ndenge bamemi de muntu, baza kokotisa ye na mutuka, on dirait ndakala di. Donc totika biloko wana, eza bien te. Mboka eza boro na biso moko. A biso tokobomana bomana bomana bomana, banani tokotikela mboka? Biso bilenge, mpo tokoti makambo yango kala. Bakombata balaka bapapa mikolo, a bapapa bakote retraite, a bapapa bakote retraite, mpo tokoteli makambo yango. Donc ndenge eza boye, tokomi na système ya satonga mpe. Donc c'est-à-dire que eyeye mpo tozelaki déjà soulèvement populaire esalema mpe tomoni yango te ti bomba mabe. Merci na ve nanga Zakari Bababa Sulemola. TV eza radio te. Na nsima caméra, nakosenga na régie batiela biso nanu image wana nanu ya Lambert Mende, ndenge bakoka komema ye. Baza komema Lambert Mende, on dirait neti saki ya makala euti Bandundu. Du jamais vu. TV eza radio te, toleka. C'est bon, non? Ça va. Boti kolanda image bino moko, bomoni ndenge eza. Oyo alati chemise ya pembe wana eza Lambert Mende. Oyo alati chemise ya pembe wana, Lambert Mende. Tala FARDC oyo azali kokengela ye, tala ndenge etomboli ye. John Simao, toloba toloba te, tokotika koloba mokolo TV ekobonga na radio di. Soki omoni ndoki, belela. Etikali Lambert Mende te. Bakimbuta baza, bakabila baza, bokangela biso bango. Biso toza mposa bato wana bakangama na miso na biso. Babelelaka ndoki na butu te, belelaka ye na moi, bato tu batalaka talaka. Et puis Félix Tshisekedi mpe ewumeli gouvernement ti sikoyo. Toloba toloba te, bimisaka déjà moto oyo olingi. Botiela biso ata mwana mboka Vital Kamerhe, il mérite. Moto ayebi déjà 4 minoko ya mboka na biso. Bamisusu kutu babima awa kutu ata jambo apamba batika kosala te. Ata jambo jambo tomona yango te. Trop de français, trop d'anglais, mais c'est français oza wapi? Toloba toloba te, restez toujours branché, scotché sur votre chaîne Congo Suisse Télévision avec Bogard de la presse congolaise. Soki bosepeli na émission, numéro eza affiché na se wana. John Simao, motema mama Micheline Mishokoto, bowumela ndenge ezala kaka. Toleka.